Nzambe nangu ya nyonso, ngai nazali koluka elongi na yo. Motema nanga etondi na posa na yo, Nzambe, Nzambe, yozali Nzambe nanga, Nzambe, Nzambe nangu ya nyonso, ngai nazali koluka elongi na yo. Kolo motema nanga etondi na posa na yo, Nzambe, Nzambe, yozali Nzambe. Papa, Nzambe nangu ya nyonso, kolo ngai nazali koluka elongi na yo. Yawe, motema nanga etondi na posa na yo. Po ete yozali Nzambe, yaya yoleki likolo na nyonso. Yawe, nazali kokumamela kolo embo oyemba. Po ete yozali Nzambe, oh Nzambe, yoleki likolo na nyonso. Oh Yawe, nazali kokumamela kolo embo oyemba. Po Yesu azali Nzambe, yoleki Satana nangu. Oh Yawe, nazali kokumamela kolo embo kiti ya bokonzi na yo. Kolo Yesu ekoumela seko. Oh, kiti ya bokonzi na yo, Nzambe nanga ekoumela seko. Oh, miracle utepai na yo, Nzambe malamu ekoumela seko. Oh, délivrance utepai na yo, Nzambe malamu ekoumela seko. Oh, kiti ya bokonzi na yo, kolo Yesu ekoumela seko. Oh, miracle utepai na yo, Nzambe malamu ekoumela seko. Po ete yozali Nzambe, Yawe, yoleki likolo na nyonso. Oh Yawe, Yawe, nazali kokumamela yo kolo embo na yo. Nzambe malamu, ozali Nzambe ata nyonso. Nzambe nalola, ozali Nzambe atango nyonso. Na butu ya lelo,
motema nanga namoni te yaya nayembeli yo Nzambe ozali Nzambe ntango nyonso Nzambe malamu yo batelinga na pamboli yo Nzambe ozali Nzambe ntango nyonso obundelinga ibitumba ya butu na kumisi yo Nzambe ozali Nzambe ntango nyonso oyoki losambo ya bana na yo topamboli yo Nzambe ozali Nzambe ntango nyonso na motema nanga namoni te yayanga nakumisi yo Nzambe ozali Nzambe ntango nyonso Nzambe na ngai ozali Nzambe obongi na nkembo Nzambe ozali Nzambe ntango nyonso elonga basantu bongi na nkembo netolama Nzambe ozali Nzambe ntango nyonso azali na bomoi lelo lobi libela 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 Yesu azali ndenge moko lelo lobi libela azali na bomoi lelo lobi libela akufelaki ngai Yesu azali na bomoi azali na bomoi lelo lobi libela azali ndenge moko lelo lobi libela azali na bomoi lelo lobi libela azali ndenge moko lelo lobi libela azali na bomoi lelo lobi libela azali ndenge moko lelo lobi libela azali na bomoi lelo lobi libela ngai nakende nalana na ngai Yesu naboyi moso ya mokili oyo papa eyamba ngai ngai nakende nalana na ngai Yesu naboyi moso ya mokili eyamba ngai otika ngai nakende nalana na ngai Yesu naboyi moso ya mokili oyo papa na ngai yamba ngai ngai nakende nalana na ngai Yesu naboyi moso ya mokili oyo papa oyamba o papa yamba ngai papa o papa o papa oyamba papa yamba ngai o papa o papa o papa onga na boyi masumu o papa yemba papa yemba papa ngai nakemi masumu o papa yemba papa o papa yamba o masiya yokumama masiya kumama o papa na ngai yokumama masiya kumama motema na ngai yokumama masiya kumama nayembeli yo yokumama masiya kumama motema na ngai yozwa lokumwe masiya kumama aloyembo na ngai nakumisi yo papa masiya kumama mosusu ozali te yokumama Nzambe masiya kumama obongi na nkembo yokumama nkolo masiya kumama nayembela nani yokumama masiya kumama bambola nani yokumama masiya kumama mwana na Nzambe yokumama masiya kumama
ayembeli oyo kumama yokufela kinga yokumama ibanga natalo kumama engambe mobali yokumama shilo otokolonga bolonga ponaye otokolonga ponaye tolongi satana tokolonga pona Yesu tokolonga ponaye tolongi bademo tokolonga ponaye tolongi masumu tokolonga ponaye tolongi satana ponaye tolongi basose tokolonga ponaye bolingo nanga Yesu bolingo ya sukate bolingo nanga na Yesu bolingo ya sukate bolingo nanga na Yesu yo bolingo ya sukate bolingo nanga consacré bien-aimé te so pas adorer Yesu bolingo nanga na Jésus kinoseli wananga bolingo nanga na Yesu bolingo ya sukate motakota te na ngai na ye osuka selilita bolingo nanga na Yesu bolingo ya sukate bolingo nanga na Jésus bolingo ya sukate bolingo nanga na Yesu bolingo ya sukate Yesu akufaki ponanga Yesu akufaki ponanga Yesu abetama ponanga Yesu anokwama ponanga Yesu afingama ponanga Yesu alelaki ponanga abetama basite ponanga atikala bolumbu ponanga atikala bolumbu ponga bika basete na makolo ponanga akotaki mabele ponanga yo Yesu atulama ponanga yo ema haleluya lokumu na Yahweh oyemba haleluya lokumu na Jésus abongi na nkembo bien-aimé pambola ye na maloba mitola ye kumisa ye prions dans le nom de Jésus ozanzambo bongi na lokumu alléluia alléluia osana dans les lieux très hauts alléluia alléluia osana na lieu très haut lieu béni lieu céleste lieu béni lieu céleste ô Saint Dieu d'Abraham Saint, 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 éternel, sois élevé depuis ton trône, depuis ton ciel, sois élevé. Mon susunani nzambe nesika na yo. Mon susunani na tombola. Mon susunani na lobela. Mon susunani na pesa ye onga na lina loba sikoyo. Papa, na kumamelaka nanga moto te. Na adoraka nanga statite. Naza na singa te na nzoto. Naza na mai te na nzoto. Na mafuta te na nzoto. Ata ba sollicitation ya diable. Papa, na yebi yango te. Na yebi na motu na ngande yo Yesu Masia. Na yebi yo mokonzi na nga. Quel que soit mes kakatano, papa nazo tika yo te, na tingami yo, kino seliwa, kino seyo zonga, kolo na ye kotanga kombo moto mosusu te, nazo tanga kombo ya Nzambe oya kufelanga na Golgotha, kombo na ye Yesu, kombo na ye Jésus, kombo na ye le vainqueur de Golgotha, oya zo longi sanga, oya zo bate nanga, oya zo bundelanga bitumba ya molili, oya zo kota makamba vina nga na ane oyo, oya telemi na vina nga na ane oyo.
oya osalelanga bolamu na année oyo. Le Seigneur de gloire Jésus-Christ, Seigneur de gloire Jésus-Christ, na ye ko adorer yo, na ye ko pambola yo. Papa soki osalelinga bolamu na vie kolo kumama, soko salaki eloko te nzambe o nazolo bestika la bongo, mais soki nzambe osalaki mosala na vie nanga yawe poso o ndenge tobandi ndenge nazokambama kolo kumama, soki eza na mosala ozosalelanga na vie yawe kumama, soki eza na makambo ozosalelanga na vie yawe kumama, soki eza na makambo ozorealize na vie nanga yawe kumama. O yeshamandara bashinda yawe nazopambola bosantu pe bonzambe na yo, aske na lina yebi soki nzambe namoni na nga te lokola yo, azali te lokola yo. Tala ndenge na bimaki na zongi na kimia yawe eza na mosala oyo osali epargne yako ezalaki riche magnifique nzambe entre ma vie eshapaki vi nanga maboko moi yawe nanga nayebi mikolo oyo oza na kati ya bitumba ozokobluka rapporter la victoire Seigneur dans tous les domaines. Oh sois béni, oh sois béni, oh sois béni, oh sois élevé, oh sois béni, le roi de gloire, le maître de ma vie, le Seigneur de ma vie, qui est comparable à toi, qui est semblable à ce Dieu. Amonanite lokola yo, abotamite lokola yo, akozalaka te lokola yo, okumama pona libela. Dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, obongi na nkembo, obongi na gloire, oh yes samarabala. Bien-aimé, tozana eloko opesaka nzambe te na vie na biso. Tozana eloko tokozongiselaka nzambe te na vie na biso. Bien-aimé, nalingi toyembela ye lisusu, nalingi tolobela na nzela loyembo. Tango oyemba nzembo bien-aimé, kozwango lokwa nzembo mesana koyemba te. Metalaka malobo eza na kati ya nzembo. Benima partir ba ozoloba na kati ya nzembo. Banda komono nzambe azali. Banda komono nzambe abongi. Bien-aimé, akoka bongi na lokumu te. Yebisa ekolo bongi te parce que okoki te na makambo na oloba. Bakumisa batu na monde, ba adora batu na monde, ba lobela bango ba parole ekoki bien-aimé. Mais babonga na ngote na yebi te o lingolo basiko nzambe abongi na ngote abongi na ngote benena nini omona nzambe na kati esprit na yo mona Yesu bien-aimé na kati ba penser na yo banda ko penser banda ko mona mutu moko boye bien-aimé oyo kumamelaka banda ko mona en esprit na yo bien-aimé batu musu bakota en extase à partir ya ba raisonnement tanga zo ko adorer nzambe tanga zo lo ba bien-aimé na kati esprit il voit quelqu'un. Il voit ce Dieu, il voit comment il s'est assis dans son trône, vêtu d'une robe blanche. Dans l'autre côté, on a écrit le roi de gloire. Il a porté le couronne de gloire. Il a tenu un bâton de commandement. Là où il s'est siégé, entouré des anges, des chérubins. Bien-aimé, banda komo na bien-aimé, nenga vandi, nenga bongi na nkembo. Mono koti na minia ba ange, yo na bango bozo kumamela ye. Azan nzamba bongi na gloire. Wana eloko kopesa ete, wana eloko kozongisela ete, si ce n'est que un mot okoloba na nzela ya nsembo, abongi na nkembo. Obongi na nkembo yokumama yawe, yawe yokumama, gina nkembo yokumama yawe, yawe yokumama, yawe bongi na nkembo yokumama yawe, yawe yokumama, bongi na nkembo yokumama yawe. Yahweh yokumama, Yesu yobongi na gloire yokumama Jésus, Yahweh yokumama, bongi na nkembo yokumama Yahweh, Yahweh kolo bongi na gloire na bomoi na ngai, Yesu yokumama bongi na nkembo yokumama Yahweh, Yahweh yokumama, na yembela nani nesika na yo papa monani te, bongi na nkembo yokumama Yahweh. Yondo kufela kinga yokumama papa Yesu yokumama kembo yokumama Yahweh, Yahweh yokumama, na yembela nani nesika na yo kolo amonani te, bongila kembo yokumama Yahweh, papa yokumama, kolo sala minene na bomoi na ngai na yembeli yo, bongila kembo yokumama Yahweh, nakumisa nani nesika na yo Yesu yokumama yokumama Yahweh, Yahweh yokumama, sala minene
Alléluia, gloire manda baba baba. Obongi na gloire yokumama, Yahweh yokumama oh. Oye mbozana, Alléluia, Hosanna, Alléluia, Alléluia, Hosanna, Alléluia, Hosanna, Alléluia, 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 Hosanna, Alléluia, Hosanna, Alléluia, Hosanna, Banji baloba Hosanna, Bashebe bazoloba, Hosanna, Alléluia, Hosanna, Alléluia, Hosanna, bazoloba Hosanna, bazobwaka mitole, Hosanna na mwana na Nzambe, Hosanna, Alléluia, balobi yondo bongi, Hosanna, Alléluia, Hosanna, Alléluia, kumama pona seko Nzambe, oh, Kembozana, Kembozana, tikanga na yembela yo, tikanga na kumisa yo, tikanga na tombola yo, papa na netola yo, Yesu bongi na kembo, Yesu bongi na gloire, bana bayembela nande, bana bakumisa nande, yonde nzamba banzambe, yonde mokonza bakonzi, yonde libanga na talo, yonde longa basantu, Hosanna, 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 Banje bayembozana yaya, Banje bayembozana oh, Kembozana oh, Kembozana Kembozana oh, Kembozana, Yesu yonde zamba banzambe, yon mokonza bakonze, yonde zamba banzambe, yonde libanga na talo, Kembozana Hosanna, Kembozana oh, Kembozana, baseribe bayembozana baserafe bayembozana Isoto sanzola nani, Isoto kumisa papa, Isoto yembela nani, Isoto tomboli nkolo, Yende yasala kanga yoyo, Nasala na bomo yaya, Hosanna Hosanna yoyo, Hosanna Hosanna yoyo, Yesu nzamba banzambe, Yende nzamba banzambe, Yende papa bapapa, Yende mobala baveve, Yende nzamba bitike, Yende mosungi akokama, Lisungi na tango na pase, Yende mosungi malabe, Yende lisungi na pase, Yende yukangola banae, Pato yembeli yo Pato kumisi yo Pato tomboli yo Yesu yo bongi na nkembe, Posalia minene, Yawe na bomo ya bana, Posalia kukamwa, Yawe na motema nanga, na yemboza, na yemba ozana. Azadi Nzambe, na lingolo encore un mot, na lingolo encore un mot, et pas un Nzambe oyo. Bana ko pese ba éloge, bana ko pese ba qualité. Bien-aimé, Dieu nous a créés pour que tous à la sujet d'adoration. Zamba kela biso pour un but, et ce but ezaka ka po biso to kumamela kaye. Bien-aimé, ba onion so bazana trône na ye, ba kumamela kaye. Bien-aimé, ena mosala moko te, ba ange basala ka pembena ensemble. Si ce n'est que pour l'adorer, si ce n'est que pour l'élever. Il est temps le roi des rois, bien-aimé. Ba pesa ke ba éloge ekoki na roi. Bien-aimé, nalingi opesa ba éloge, nalingi opambola ye. Ena musala musute toke sala na trône Nzambe. Un jour soki okoti lola, bien-aimé, auprès du Seigneur, au comme adorateur. Banda yango sikoyo, banda kolobelo aza, banda kopesa ye. Bien-aimé, kuna fonction mon côté, ya ministère quelconque ko sala.
toza tusu biso nyonso na eloko moko na fonction moko ya kokumamela nzambe na bapaster na baoyo bazalaki bafidèle na baoyo bazalaki na batitre minene na monde beleme kuna bato nyonso bakozala be na fonction ya koadore nzambe nalingi bien emo exerce ministère oyo na se banda kotombola nzambe banda koeleve ye banda koloba oyo azali tala baene na biso dans la foi Paul na Silas bayebaki koadore ye. Prions bien aimé adorer le Seigneur de gloire. Alléluia. Boras kambaraba shamandaga ozali nzambe nazolo bobongi na nkembo nazolo bobongi na gloire yawe banana trône na yo banana likolo yawe mosusu lokola ya salite awa na se mosusu lokola ya salite na se na mai mosusu lokola ya salite na bazamba mosusu lokola ya salite na ba montagne mosusu lokola ya salite bisika ba sorcier bazokende koloka oyo lokola ya salite ata na kata ba cimetière mosusu lokola ya salite même na enfer mosusu lokola ya salite na ba lieu plus profond l'abîme mosusu lokola ya salite. Qui est semblable à toi, qui est comparable à toi. Oya tsa mwana na libuma mwasi azwi mai ya ntiere mwana so sakana kata mai soki bazwi mwana batie na kati na mai mwana na kokufa me na kata libuma vivaka na mai tala miracle na yo nzambe tala bikamwa na yo nzambe nani akokali na yo nzambe nani asala lokola yo nzambe nani asalaka lokola yo nzambe nani apusani pene na yo nzambe mosungi malamu yesu masia mosungi malamu yesu mosungi malamu yesu masia nani asalaka lokola yo ana kokosunga lokola yo obongi na gloire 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 kumama na kati bana na yo kumama na kati na biso le Dieu compatissant le miséricordieux obongi na gloire gloire jeté marcho kamanda dans le nom de Jésus. Alléluia. Shipo kamanda baka tosengi mawa na nzambe toloba ya nkolo nzambe okela biso mawa totala bomoi na biso malamu tala motema no malamu tala makanisi no malamu tala ba pensée na yo tala ba idée na yo mokolo nzambe apesaki yo ozalaki simple gestionnaire. Cette journée ne t'appartient pas parce que le maître des temps c'est Jésus-Christ de Nazareth. Apesaki yo mokolo mobimba lelo apesi yo 24 heures. Comment est-ce que tu as géré cela? Ogéraki yango dans le péché, ogéraki yango na kofinga, ogéraki yango na kotonga, ogéraki yango lolenge nini. 24 heures que le Seigneur t'a donné. Bien aimé, tu peux rendre compte même la fonction ya temps. Dieu nous a donné les 24 heures. La Bible dit il est le maître des temps. Bien aimé, c'est lui le propriétaire des temps. Il t'a donné cela. Bamusunzamba boyaki kopesa bango ngonga. Bien aimé, apesi bango ngote akati vina bango na nzela 24 heures aluka kazwa azalaki na ba projet lokola yo mais nzamba arrêté ye abi mokolo na nga lelo komona yango te va-t'en là-bas. Bien aimé, Dieu t'a donné cela gratuitement. Tu n'as rien payé. Mais comment est-ce que tu as géré le temps? Soko géraki mokola lelo mabe yeba ko se repentir. Le bas Seigneur, tu m'as donné cette journée mais j'ai mal géré cela. Nalexaki yango na kofinga nalexaki yango na makanisa mabe nalexaki yango na basusi nalexaki yango na masolo ya mabe nalexaki yango na baconversation mabe nalexaki bien aimé. Voilà, allez se repentir. Repends-toi, repends-toi. Il est écrit, repends-toi d'où tu es tombé et pratique tes premières œuvres. Prions dans le nom de Jésus. Shimando Sabaka. Yahweh, merci. Na yeli bosona yo. Na yeko senga mawana yo. Na yeko senga miséricorde. Na yeko senga compassion. Oh Rabasaka. La Bible dit tu es lent à la colère, mais riche en bonté. Tu es lent à la colère, richement à bonté. Tu es lent à la colère, mais riche à bonté. Tu es lent à la colère, mais riche à bonté. Père éternel, Père éternel, Père éternel, les vainqueurs de Golgotha, na eko senga mawana yo, na bomoi na nga, yawe na mokolo pesaki nga, yawe na yebi oyo epimaki awa, epesaki yo lokumu te na mbebu, oyo ezalaki awa nzambe, epesaki yo lokumu te. Oh mon Dieu, mon roi, Yahweh dans ma conscience, Yahweh je sais, o senga yo bolibisi, aya ko senga yo pardon, na ba mo bebi mai na monoko na o na zwaki tango,
on appelle ça émission dans l'État, on appelle ça bateau de yoga, on a sepelé qui n'a si. Oh Jésus-Christ de Nazareth, ayez pitié de moi, Seigneur. Ayez pitié de moi, Seigneur. Même tu n'as pas de Yahweh le lègue dans ce côté. Le lègue dans l'immissaire. Pardonne mes péchés, pardonne mes erreurs, pardonne mes péchés, pardonne mes erreurs, pardonne mes péchés, pardonne mes erreurs. Je t'en prie, Seigneur Jésus-Christ. Je t'en prie, Seigneur Jésus-Christ. Je t'en prie, Seigneur Jésus-Christ. Pitié, Seigneur Dieu. Pitié, Seigneur Dieu. Nakobomba mabatu me yo mona kangame na nkuku. Nakobomba mabatu yo mona ko na salaka na nkuku. Nakobomba mabatu me yo na nkuku yebi nini ngana salaka. Yawe yokelanga mawa. Yawe limisa masumo na nga. Yawe limisa mabe na nga. Oyebi même na motema na nga. O na kanisa ka Nzambe. Oyebi même na bapense na nga. O na kanisa ka Nzambe. Oyebi même miso na nga. Oyelingaka komona Nzambe. Oyebi même matoi na nga. Oyelingaka koyoka Nzambe. Oyebi même maboko na nga. Oyelingaka kosimba Nzambe. Oyebi même monoko na nga. Oyelingaka koloba Nzambe. Mon Dieu, mon roi, pitié Seigneur de tout ce qui suis conscient et inconscient. Je t'en prie Seigneur, ayez pitié de moi. Ayez pitié de moi. Je t'en prie Père. Yokelanga mawa Nzambe. Limisa masumu nanga. Papa, na boyi prière na ngeza la makelele liboso. Na boyi lo sambo na ngeza la makelele liboso na yo. Lo lenge na ngeza la kimbindo. Lo lenge na ngeza la kimabe. Limisa ngai nkolo. Oh Seigneur, limisa ngai papa. Yokela ngai mawa. Sala ngai grâce. Na trouvé faveur. Na trouvé ngolo. Na zwa faveur. Na miso na yo. Dans le nom de Jésus. Makila o makila makila na Yesu. Makila o makila makila na lobiko. Makila na lobiko. Alléluia. Makila na elonga o o. Oyemba makila kila o makila makila na Yesu. Makila o makila makila na lobiko. Makila na lobiko, alléluia. Makila na ilonga o. Oyemba makila kila o makila makila. Ya ya ila o makila makila na Yesu. Makila na lobiko, alléluia. Makila na ilonga o. Makilo épète la corps, épète la âme, épète l'esprit. Nous prions dans le nom de Jésus. Sanctifie mon âme, sanctifie mon esprit, sanctifie ma chair. La Bible dit sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Yahweh sokola motema nanga. Yahweh sokola ba pensée nanga. Osopaki makila na Golgotha. Ponga na bika. Osopa yango pona banyama te. Osopa yango pona banzete te. Opaki yango pona ngai. Oh Yesu, osopaki makila pona ngai. Osopaki makila pona bika. Osopaki makila pona kamulama. Osopaki makila pona zwa lobiko. Yahweh sokola ngai. Etola ngai. Makila na yo Nzambe. Rends-moi saint. Rends-moi pire. Lave mes pensées. Bosoto nyonso ebima. Au nom de Jésus. Yahweh mbula makila na corps. Yahweh mbula makila na âme. Yahweh mbula makila na esprit na nga. Yahweh mbula makila na kati na nga. Elongola bosoto nyonso. Elongola mbindo nyonso. Oyo nyonso mo inalona. Oyo nyonso ekotaki na corps. Oyo nyonso ekotaki na âme. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nom de Jésus, rends-moi pire selon ta parole. Rends-moi pire selon ta parole. Rends-moi pire selon ta parole. Dans le nom de Jésus, sanctifie-moi par le sang. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Gloire mandava shindara basaka. Yeshe mandaka. Kola lobaki na kotika bino bitikete. Na kotindela bino mosungi. Babenge na komba molimo santo. Tokanisa ketika ezali moto akufeli tata physique. Tokanisa ketika ezali moto akufeli mama biologique. Mebele menzo ketika ezali moto azangi molimo santo.
Mais nous allons demander le Saint-Esprit. Toi, tu que toi habitiqueté. Makambo nyonso na vie na nga. Soki zo simba te. Parce que etamboli na nga. Lolenge na nga. Esepelisaka yo te. Yango na komaka lokola orphelin. Mais na bondelo molimo santo. Yaka. Kota kati na nga. Tondi sama na nga. Tondi sanga na nguya na yo. Zwe sika na motema na ngai. Moto na yo etumba. Oyo nyonso ekabolaka nga na yo. Moto na yo eleme na yebi te nini. Esepelaka na Saint-Esprit. Mosu ekozala ba raisonnement. Mosu ekozala l'état na yo. Mosu ekozala lolenge no bikelaka na Nzambe. Beneme sans le Saint-Esprit eloko ekosimba na vino ezate. Kaka elongo na ye. Ndem nyonso ekomarche. Supplier ye. Bondela ye. Obondela bato na mokili. Mais soza muto ko bondela na minute okoleka. Et après asimbi dossier vie na yo, o asimbi ko bonga na yo, o ayebi destiné na yo, o ayebi même 0h30 ya lelo, o ayebi même 1h ya lelo, bien-aimé nyonso simba mina ye, bondela ye, loba yo muto révéla kanga, soki bitumbe zo elanga yo muto lakisa kanga, soki makambo ya bien zo ya yo muto lakisa kanga, molimo santo yaka, sa yo na kolonga te, sa yo makambo ko simba te, sa yo na kobika te, yaka tondisa mananga. Revêtis-moi par ta puissance, revêtis-moi par ta présence. Prions dans le nom de Jésus. Boshikayamanda, mon ensemble, mon ensemble, le Saint-Esprit, le Père de mon Sauveur, le Père de mon Seigneur, le Père de mon Sauveur, le Père de mon Sauveur, le Père de mon Seigneur. Viens, revêtis-moi par ta puissance. Dondi samananga. Samananga, moto na kota na soto, moto na kota na corps, moto na kota na âme, moto na kota na esprit, moto na kota na esprit, moto na kota na corps, etumba onyo c'est ma pension, etumba onyo c'est sa chair, etumba onyo c'est bongina, umisote, etumba onyo c'est so pesa yo gloire. Oh le Saint-Esprit, oh le Saint-Esprit, onyo c'est na ba pensée, onyo c'est un esprit, onyo c'est un corps, onyo c'est un âme, onyo c'est un esprit. Moto na yeba na kosikisa, moto na yeba na kotumba, moto na yeba na kosikisa, moto na yeba na kotumba. Au nom de Jésus, gloire, merci, merci pour notre tumba oyo, merci pour notre tumba oyo, merci pour notre tumba oyo. Que t'a fait, alléluia. Ekota, ekota, moto ekota, moto ekota, Holy Ghost, na monde, na matrice esprit, sika Satan alukaka siège na molimo na nga, moto na ekota kuna na kata, moto na ekota kuna na kata, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, ebana ko zikisa, ebana ko zikisa, ebana ko brûler tout ce qui est de la chair, tout ce qui est des démons, tout ce qui est de l'ennemi, dans le nom puissant de Jésus. Oh rababa, etumbo ekabola kangana yo, sans yo na kolonga te, sans yo voyage na miko simba te, sans yo na kobima na passion te, sans yo nyoko moko ko marcher te. Molimo santo, santo, revêtis-moi par ta puissance, revêtis-moi par ta puissance, tondi samana ngai, pakola ngai mafuta, revêtis-moi par ton onction, pakola ngai, brûler ma langue, brûler mes yeux, brûler mes oreilles, brûler ma chair, brûler mon toucher, consumer tous les désirs charnels de l'ennemi. Au nom de Jésus, que ça n'a onction ya kubondela, onction ya molimo, oui, pour permettre à la servir kolo. Ah, le nom de Jésus, bouton de Samy. La Bible dit dans un acte des apôtres 1:8 et que vous serez revêtu par la puissance, vous serez revêtu par la puissance, vous serez revêtu par la puissance, revêtis-moi par ta puissance, revêtis-moi par ta puissance, revêtis-moi par ta puissance, la puissance qui domine sur l'ennemi, au nom de Jésus. Oh, Barabashika, Indarabasaka, mon corps est le temple du Saint-Esprit, mon corps est le temple du Saint-Esprit, mon corps est le temple du Saint-Esprit, n'est pas le temple de mauvais, n'est pas le temple de démons, n'est pas le temple, n'est pas le temple
du Saint-Esprit, sois placé au Katinama, sois ici, Kanamutemanama, sois ici, Kanamsotonaka, Ngonga Oyo, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Glora Bashinda, Yeskama Yamata, La Shamanana, Lord Malashite, Lord Oroboshi, Indara Basaka, Glonda Warabashite, Oda Warabasaka, Lamana Mashika, Yotimana Sigi, Yawe Simba Muma Oyo, Ilobano Totombola Likolo na Nyonso, Kamba Muma Onzambe, Lobela Bison Kolo, Lobela Bison Kolo, Ilobana Yon Kolo, Ata pasi na yango, ata lolenge kozala, Kolo, tika molimo na yo, amema biso na obéissance, amema biso na soumission, ya parole na yo, à cause ya désobéissance, Yahweh, de makambo ezo simba te, esengaka, Israël baki no souffrir, banda tango ebele, mais Kolo, to boy, na vi na biso, to souffrir tango molai, à cause ya désobéissance, grâce no esala, ngolu na esala, pia biso makasi, to longo satana, azo tana mituna biso, to longo satana, azo présenter biso, to longo satana, azo kakokaya la bafina biso, dans le nom de Jésus. Que cette parole, elle soit place dans mitema na biso, que cette parole, elle soit sika, dans le nom de Jésus. Amen. Nani mokonzi, nani mokokisi, Yesu akumama. Yesu akumama. Ah, boy Yesu akumama. Nzamba pambola. Yesu akumama. Amen. Namone tene utamba bakasata akumama. O kikreveti. Ibela. Ah, Yesu akumama. Beta on a mon système. Yesu akumama. Libela. C'est ça. On est venu à moi vie par rapport à Yesu. Tozolo bela likamba Bartimée de to simba ki proverbe. Dans Marc chapitre 10 verset 46. Tolobeli ndenge Bartimée bimeseli biso ba critère ebele. Bartimée lobeli biso makambo ebele to parler likamba cri. Premier cri à Bartimée, deuxième cri à Bartimée. Bato muso balobaka ka criaki. Mais tout le monde a plus loin la Bible lobi que David aussi a criaki na Psaume 142. David n'est pas criaki. Mais cri à David dans le premier chapitre, dans le premier verset, Bible zolobake, cri à David, c'était la prière. David dit le Seigneur, sois attentif à mes cris. Le David a dit que sois attentif à ma prière. Parce que dans le premier chapitre, dans le premier verset, Bible dit que David dit la prière de David. Mais dans la prière, on a David, ils ont sous prière, mais comme il crie. Alléluia. Dès que le premier cri de Bartimée. Bartimée a crié, Bartimée a dit l'aide de l'Éternel. Toloba ki Bartimée, na ozongela likambo beneme po yeba ko sambela. Bartimée ayebaki ko senga, ayebaki ko lobe pa nzambe. Ebele be pa nzambe ba yeba ko loba te. Ebele pa nzambe ba yeba ko senga te. Mingi nzambe so comprendre te. Au juste qu'est-ce que tu veux que je fasse pour toi? Nzambe apesaka moto selon posa na ye, apesaka moto selon posa ya motema na ye. Amen. La Bible dit, fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Yango bien aimé, boyaka maloba oya batu, boyaka o batu bakoko ko penser pona yo, boyaka o ba sorcier to monde ténèbres ko kana pona yo. Tango tali couleur a vie moko so ke nango, deti mikolo me bien aimé. Tellement nazo linga vie o te, standing we sinzamba de kisanga ngo kala, nazala su na vie o te me bien aimé. Mais na omona te vie o yango zo linga komisanga muninga. Bien aimé, banda ko boya ka vie nyonso o ezala selon rêve na yo te. Alléluia. Le bas que ça ce n'est pas mon modèle. Banda ko yebisa banda ko insister pa ya nzambo binzambe. Bien aimé, yebisa ka nzambe makamwa minene. Alléluia. Et pas nzambe o ele kaka ina munene zate. O nyonso linga pa nzambe a komisa yo. Alléluia. Bien aimé, batu ba senga nzambe ba miracle à résurrection ba senga Jésus, un simple homme, un type simple. Bible zo ba selon Isaïe zalane na apparence mo ba ne ko frapper na ngote. Mais bien aimé makamba sala, mais bien aimé na aspect na ye na makamba sala batu bazaki na confusion. Alléluia. Donc makamba nzamba ko sala na vie batu ba otu na nzambe ba kako yebisa biso Jésus na mutako miso bien aimé eleke la kaka batu. Alléluia. Azan nzamba makamba minene.
Bartimée senga bina dina mona. Mais bien aimé, Jésus ça Bartimée ça likamba foi. Parce qu'aux mona te comment ko senga ngelo boy. Parce qu'aux mona te comment ko senga loko ya motu ya boy. Mais bien aimé, Bartimée ndenge miso ne fongama ki soba baka zonga suna etaza ki na masenga mbongo moto apesa ozalate. Aye biso komi nde mona biso kene ko luka nde biso nyoso to luka parce qu'aux mona. Alléluia. Mais bien aimé, tant nzamba o mema yo akotombola yo amemio na bisiko zo luko koma. Mais bien aimé balisungi musozo zo ozo amote. Po ba we ba gedon osozi mukando sokoma bien. Toti de lo mbongo andako e simba te. Alléluia. Parce que komi nde mona bango. Voilà pourquoi il faut boire en bien aimé. Il faut l'ingo commander mon banco les quand même bango. Alléluia. Le bango ne va comment localiser pas parce que la Bible déclare nous serrons la tête mais jamais la queue. Nous avons même abisso le plus sommet. Le colomakas a dit mon serviteur s'élèvera, mon serviteur prospérera, il prospérera plus haut placé. C'est ça ici quand on a sur la dimension très élevée. Donc il faut comme on a sommet batu nyonso ba otalo ba bi mais muto abandaka ko mulai makasi boye okomi unité de mesure ba mo luka ba mata mais il faut ka nzambe na matsa bango po ba koka na yo eza oyo comme na 2013 au nom de Jésus. Mais bien aimé dans le Seigneur Bartimée Zamba saïla qui est selon pour sa motema na ye ayebi so ta foi. Bartimée il a entendu parler de Jésus azo kaka Jésus na matoi mais azo mona te bien aimé et ali kamba foi. Dès to sambela ka bien nana ko croire que Dieu est au milieu de nous. Ezaka oazana ngondima ondima ke nzamba za awa. Et moto azo ndima ke ndeto obondela nzamba za awa. Mais ye wana omona miracle nzamba. Alléluia. Ezaka ko azo ndima. Makamwa nzambe me bien aimé koluka to mona na songe. Koluka to mona na ndoto. Koluka na to mona eloko mo manifestation mo bobo eloko mo eninga me bien aimé. Banda ko ndima déjà. Ba église o batu ba mona ka mandala la bisiko ba miracle zo salema. Ba église o batu ba omona ke ba pakoli couleur ba mbeli bien meloko ezate. Il est un Dieu qui se cache azanzambo ami bombaka. Bisiko yozo kanisa na bomoto kaza panda kazate. Bisiko batu ba omona lokwa aza absent or kaza. Kande to sangana il est là. Alléluia. Parce qu'il y a banda ko ebele na kata Moscou nzamba zate. Batu ba sangani ebele batu ba ze ebele mebele makambo ezo le kakuna nzamba za musika. Mais bisika moko boyeme beneme ba mususu pongi. Mais 3-4 basangani bando belele nzamba habité na tambo na Moscou na moni siko ba otanga komulanga te à côté il est là. Alléluia. Wazo ndima mona miracle nzamba ndo wazo ndima nzamba osele selon pour sa motema na ye ezalaka négligé mais tant makambo esala makabeli mais au sepela Bartimée ndima ki Jésus atali alobi kondima nde mute commission na niveau oyo nzamba pesa mutu te me bien aimé selon foi na ye nzamba pesa mutu selon foi na yo so ozo croire que me bien aimé nzamba ko sa eloko yo lingi o monango et o salamela yo a kokisa yango parce que ça posa motema na yo Bartimée yo kaki nzamba saela ki mais Bartimée pas mon miracle Jésus sala qui appelle ngaki abi Bartimée vient plutôt tamalement pour te comprendre que Jésus ngaki. Marc chapitre 10 verset 46. La Bible dit, il entendit que c'était Jésus de Nazareth. Il s'est mis à crier, fils de David, Jésus, aie pitié de moi. Plusieurs les reprenaient pour les faire taire, mais il criait beaucoup plus fort, fils de David, aie pitié de moi. Jésus s'arrêta et dit, appelez-les. Alléluia. Jésus s'arrêta et dit, appelez-les. Nzamba akepa ya mutu te. Yonde faut poussana. Alléluia. Jésus a télémi. Jésus va comprendre nde toloba ki la fois passée que Bartimée zo mona te mais aoya ndenge na lobi bobe ngai. Jésus ngaza na sima to za liboso pona mona te. Bartimée ça qui courage. Bartimée zo ki makasi. Bartimée ça la qui est fort. Bartimée zo ki konzo. Abi za makambo kubukana te il faut na telema mais bien aimé. Tango yoki likambo lo sambo me bien aimé kobukana kate. Tango ki likambo prier nde tozo sanga be kobukana te. Oyebi te tango ni nzamba ko visiter yo. Oyebi moment to yebi ngonga te. Mais bien aimé mukolo muso lekisi be mukolo pe lipamboli no eleki. Alléluia. Kobukana kate be bien aimé ba biloko batu musu bazo luka yango. Ba raconto batu musu bazo luka yango.
nanda ko ata serviteur azata ko kamba biso eza na bato musu masumu teleme leki akomo luka bebe ne pas se défouler ata na moi prière ya ko kambama mais osimba te parce que me dose à péché yaka ezaka na ta moko péché pina so mutu pina consommer consommer sata pina moni ke nzoto ne so ka bendi makila baso kango so elengi te me sata tiki alobi wana tina ke luka makilo na oke lengi et mutu akomi na état ya ndengwa me c'est-à-dire akomi na berger alisuni mo wanzambe eza lokwa ndeko mwa yebisanga lobi fille wana moyen ezalaka te donc ya tindaka bato mibali baya bazwa ye basali oyo balingi apesa bango mbongo désir sexuel moko obsession moko excessif mais mondele akenda kosomba banzambe orthodoxe mais simbaka te azoluka azolela soki avanda azolela biposa ebeneme eya na bapossession na mokilo ezali nayebi te ya yo ta mosusu ezalaki kalite nini to mpe ezali to esila yo nde okoyeba azoluka lisungi ezosimba te ekomaka na ta moko ntango moto akomi na dosi ndenge ye akomaki dosi eleki akomoki esomba banzambe mpo akangolama ebandaki tout petit mobali moko mibale misatu ileki sikoyo akomoluka lisungi kaka na mboko toza bisika azali nga mpe ta bayebisinga moyen tokoma eza te mokande eza te moyen bakosomba tike eza te epatindi mbongo te kolo salela ye kaka bisika aza kuna doze eleki alleluya diable aza moto mabe babengi malin à cause ya lolenge azalaka abanda na moto petit à petit yango kosakana na lisumu te alleluya kosakana na péché te mabe bengango mabe ata na otiki yango te bengango mabe alleluya kokomisa mabe malamu te po yokangami nango alleluya bengango mabe c'est ainsi nzamba oyelo lisungi Baptiment tali abi il m'appelle na ba charge pardon badi abwaki azui manto abwaki et ko permettre parce que Jésus m'appelle il a jeté le manteau to bela manteau za état ya péché état ya masumu oyo moto azalaka nango oyo moto avivaka nango na kati ya manteau tobaki baptiment koko bomba mbongo toyebi un cochard un aveugle azalaka na eloko mwa esika na ya bombaka mbongo na manteau eza na baposhe akoko bomba mwa mbongo akobomba biloko ye bakabele mwa pome akotisi na kati bakabele mwa lilala akotisi na kati mbongo atie wana mwa bani bagana ye babiloko ya mikemike na kati ya manteau na butu ekomi mwa dra ya kofinika parce que vie na ye yango wana matali yango abi oyo nyonso moto abengi nga natika ye mpona eloko oyo na pwana yango il a jeté cela tolobaki lobi moto mosusu lisumu ezolesa ye topesaki vie ya une femme prostituée mais bien aimé eza na baprostitution ya modèle na modèle mosusu ezali nde totiki na Kisasa azwi ndako azofutela ye moko makoti ya bango na mwa système bamosusu bakenda ovanda na bahotel eza lolenge na lolenge mosusu mpe esalamaka na telefone mosusu ekosalama na Facebook mosusu ekosalama na Skype eza kaka bamodèle diable aopesa bato mpona kose prostituer il y a plusieurs manières le diable aopesa bato bamayela ya kosala lisumu il y a plusieurs manières eza na bamanière ya koyiba mpe mbongo bamanière eza epele na nzela ya mensonge diable azopesa bato bastratégie ndeni ka moto akokolisa lisumu akosala lisumu mpo akata ye communion na ye na nzambe parce que toana biloko mibale tozvivaka nango na nzambe ya la relation et la communion relation na biso na nzambe ekufaka te parce que toa mwana toza bana na ye esprit na ye ezobika kati na biso tokelama na elilingi na ye son esprit habite dans l'homme la relation avec Dieu ça est toujours nzambe osala toujours grâce akokelo mawa na motema na ya botata mais communion ekatanaka oyo esalaka kolobi nzambe ayoki yo oyo esalaka ke obondeli nzambe ayanoli communion wana ekufaka donc quand tu appelles Dieu Dieu ne répond pas parce que molili ekoti mais d'une manière générale ntango nzambe awapesa bato nyonso moi ntango nzambe aofungola bato nyonso baporte lokola bato oyo akela yo mpozo participer parce qu'il y a la relation parce que esprit na ye ekriaka vers son trône bisiko nga na vanda bisiko otinda nga na nzoto oyo naza à l'aise te etango ezokrie nzambe aporte mwa secours mais yo so olobi
porte zate. Alléluia. Et communion n'est qu'à lorsqu'il y a le péché. Dès que le bel qui me vient aimer bâtiment bois quand manteau. Tu as aussi un proverbe. Zamba zolo banamoto. Abi, puisque je vous rejetez tous mes conseils et que vous n'aimez pas écouter mes réprimandes. Zamba zo ebisa moto. Oboyi koyo katoli nanga. Puisque j'appelle et que vous résistez. Voilà. Avant Zamba bengi Bartimée n'a pas résisté. Bartimée qui n'a pété. Mais Batumson Zamba bengi, il a résisté contre Dieu. À sa résistance. Dieu quand début besoin de savoir, so ezana moto to ko résister c'est le diable. Mokanda Jacques chapitre 4 verset 7 à 8. C'est le diable. Bible dit résister au diable. Mais ezana batu ba résister les Nzambe, le diable. Dieu nous appelle d'une manière d'une autre. On peut s'appeler en Nzambe. So liloba o écoute on a pota le kisi et suyo. Pour na nyo ko bo eswayo. Pour na nyo ko bo eswane malade ozana mo. Alléluia. Pour na nyo ko bo ebikisa yo. Même tout en tela za ko tika mieux faut pota na ngesani epola. O pota na kopola ba infection na suka eboma yo. Yango mo Bible lobi que le salaire du péché c'est la mort. Mokanda Jacques balobi tango lisumu ekota kana nzoto amote za lokola mwasa kumbizeni. Et bandi premier jour, deuxième jour, troisième jour, seulement soigné à la 4, les soumons c'est kotaki. Et ça le quoi, c'est chaque chapitre 1. Zemi on a ce qui est commis à terre, mais moutaka au botanina, botara moana, babenya moana, babenge la mort. Aïe au botani wa accueilli. C'est ça les péchés. Maintenant, qui ces eaux, il y a quoi que traiter pour tawana na débit, moutazo boya. Parce que, et soit ka. Zambabi, j'appelle et que vous résistez, moutalingité. Aboy li sungi à Zambé. Zamba zo benga à travers sa parole. Yoko tuna Zamba benga ngandengeni. Azo benga à travers ba serviteur na ye. Azo benga à travers son église. Azo benga à travers les chansons. Peut-être que vous avez yoka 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 ne lengi. Mozola na le contenu de la chanson te. Dieu peut vous appeler à travers sa parole. Mais montazo boya koya, l'homme résiste. Résistance monsieur ezali muta yo ki pe likambo wana eza mabe eza lisumu nzamba lobeli alobi viens bwaka manto wana yake pa nanga muta boko bwaka manto aye na etane pa ya nzambe o lokwa faiblesse ya nzambe ezalaka lisumu nzambe ntango ayakangi porte yatika lika wana abiloko okangi no benga na zomi nanga. L'homme résiste. Dieu t'appelle et ce soir Dieu t'appelle. Si tu as quelque chose en toi, faiblesse mokweza ezana eloko musote ko bloquer vie na yo eloko musote ko pekisa nzamba intervenir na vie na yo soka eloko mokweza et lilobo eza pona mutu nyonso te et apona ba oba ba fils du royaume ba fille du royaume. Alléluia. C'est là qui appartient à l'Éternel des armées. Tango liloba nzambe yaka et yaka na pona mutu nyonso te et yaka pona ba oya nzambe kola linga bongisa bango comme ça bango lolengo ya lingi. Mais alors, puisque j'appelle, vous résistez. Vous rejetez tous mes conseils. Abi, moi aussi, je rirai quand vous serez dans les malheurs. Je me moquerai quand la terreur vous saisira. Quand la terreur vous saisira comme une tempête et que le malheur vous enveloppera comme un tourbillon. Quand la détresse et l'angoisse fondront sur vous. Awanzamba so modir motute. Abi ba pasi ninyoko beleme. Makamsu tokute na ona mboko me beleme qui sait. Par circonstance au moko na moko ayebi bisiko utaki na pays etambo nezaki ndengeni awa peso makambo esimba te vie na ezalaki ndengeni. Il y a d'autres choses bien aimés, nous subissons les réalités makambo so ezali parce que to désobéissaki na makambo ko pa ya Nzambe. Mais bien aimé, Israël bakenda na bowumbu na Égypte bakenda ndengeni na départ tant ba ke na bowumbu bakanga bango singate landelo ko bien bakanga bango singate so nzamba sungi lobi to meko so mwelo ko mo kuna to bakana mwa pilipili mo muke bakanga bango singate lien wane wuti musika origine ya lien nyonso mebeni mezaka lisumu origine ya blocage nyonso na via mutezaka péché origine ya possession nyonso na via mutezaka péché origine ya malédiction na via mutu nyonso ezalaka péché donc obeba nyonso na via mutu source nango ezalaka lisumu. Alléluia. Lisumu nzamba tinda Abraham batebele bayeba keloko wana te simbango lelo
même ba serviteur de Dieu musu ba tia histoire ana mabe nzambe bisa Abraham alobi zwa biloko banyama mitano bomela ngai Abraham azwi oyo azwi oyo azwi oyo azwi oyo azwi oyo azwi oyo nyonso atie na etumbelo parmi banyama na nzambe asenga de pigeon abina yango tsa Abraham asali makambo nyonso bien na etumbelo ekomi na bapigeon Abraham asala selon le modèle de Dieu Abraham azwi bapigeon atie bango likolo ya etumbelo kaka nde bazalaki mibimba atie milinga bapigeon na bakomi koningana likolo to bamoni milinga Abraham epesi ekanda apengani bapigeon wana. Alors sacrifice nzambe asengi ekomi complet nzambe atala abe Abraham à cause ya eloko yo te mais libota na yo ekenda bombo pendant 400 ans na mboka mo mopaya. Abraham ali amela akufi bien de sa vieillesse. Bible pe lobi yango rassasié de ses jours akufa bien kitoko. Mais ba victime bana. Yana makambo su tozo sibi source na ngoza ba parents. OK ba comme bien aimé. Ba parents na biso ba epsa biso ba erreur na bango te. Faites très attention. Lo lenge ba lingana na papa oyebi te. Mama azomona kobetelo yango azomona ninga obetelo te. Papa azomona ninga obetelo yango te. Azokango kilo. Mais ntoka so alobanga ta quelque soit point na yango e sunga biso bana. Ba sentiment muso ozoka na nzoto. Bien aimé, ozo refléter ka o papa na yazalaki. Yo mwana mwasi ba makambo so ozosala lelo ba comportement ba bizaleliane ezaka o mama na yazalaki. E ba biloko na so okebi na ngote. Soki mama abikela libala deuxième bureau, yo mwana mwasi okota peka libala deuxième bureau parce qu'il y a singa. Tu es le résultat de tes parents. Aux un résultat ya mutu mususu te. Makilo za na yango euti na parent wana. Soki papa nazaki mutu abasi ebele, kende beneme 5 ans plus tard so nzamba intervenir te na vie na yo leki na délivrance te. Ovikela makambo wana. Parce que ça résultat na bango. Abraham abota na retard. Tanga pe histoire ya Isaac. Isaac pa bota na retard. Isaac ababala na Rebecca babala ni boye. Luka mabota ezoya te. Résultat ya Isaac eza résultat ya Abraham. Nana comprendre ba même. Donc makila wana ya Abraham ezaki na Isaac. Voilà les réalités. Faites très attention mes bien-aimés. Maman nazalaka monoko. Yo peso ofungweli mutu monoko. Opemisa te. A cause ya monoko wana eboma libala mama na yo. Kende bien-aimé, moi mutu musu peso lo belerier. Soka bande fille wana maman na bango kaka. Un jour eko bomeno pe libala. Le kaka bien-aimé basali na nzambe singano sani ekatana. Papa na bino azalaka moyibi na société. Koyiba bamwa ba papier, koyiba mwa mbongo na société, koyiba mwa ba biloko. O santaka kati na yo pe mwa biloko wana ezali. Un jour soki papa na bino akotaka kasho po nango, yo poko kota kasho po nango. Il y a des symptômes, il y a des réalités comme ça. Il faut ekatana parce que Isaac azwaki vivaki réalité Abraham amonaki na vie na ye, abota na retard. Mais Israël, mes bien-aimés, baké na captivité, mais d'une manière stratégique. La malédiction, c'est le comment on le virus. C'est quand on a un autre zoé batté, mes bien-aimés. Parents na bango, papa na bango, koko na bango Abraham. Asali mabe. Malédiction, c'est quand on a bana me bana ba yebité. Et bandan de nini. Oh biloko nzale koti. Oh tout ça, Joseph batté ken Égypte. Papa boke no luka biloko n'Égypte. Papa baké ko luka biloko sentiment na ça va batté kaliwana. Babandi kobota bazolia bazomela makambo nyonso. OK déjà bakoti na kati ya bowumbu mais stratégiquement. Est-ce que vous comprenez bien aimé? Ezalaka tokimi nzala toke kuna vie ezali. Kande toyeba koto. Tokimi Congo passé tout ça. Nzoka to sommami déjà le système en Zanzibar mais stratégiquement sans le savoir. Na kati ya ba prison ya occidentaux mais bien aimé. Ceux qui peuvent intervenir étaient VIP baby boy. Dès que babiso yo donc
na sima kuna charge donc vie pe ko be ba bwena ba na pena o ba na sima donc kuna vie pe bébé côté complication ba koti na boumbu 400 ans mais bango ba yebi likamute bato baliaki matitanga e bato musu mais mino na bango bebi à cause de quoi? Désobéissance, résistance. Et Nzamba Toloba, ils m'appelleront, je ne répondrai pas. Israël va là, va bonde la Nzambe, ils me chercheront et ne me trouveront pas. Mais bien, ils n'ont pas prière, moussou sur ça là, bien aimé. Ils ont résultat, oye baratina te. Okili, résultat ça, oye baratina te. Ils me chercheront, ne me trouveront pas. Oluki za memena basane batumsu combien ba changer ba église à côté église o mabe okuna nzamba zate akende kuna mabe o nzamba zate pasteur tel a tiele loboko o esimbité ils ont obélé rien. Est-ce que bon si fina on nzambe est-ce que yebi nini o salaki yango makambo zo simbate mutu musuka pasteur ana tiele loboko makambo simbe comme na tourno makambo zo simbate o pasteur ana non onction te qui vous a dit? Alléluia. Ils me chercheront. Auquel vous avez dit basali ne kaye wana mutawosala. Mosalo bozo kene kuna nzambe ka wana. Atale we koto kashi kote osimba kaka. Yo moko ke kuna odole na shamba bien nazo mona yo mweno ngosuki. Ils me chercheront parce que on résister la kinzambe. Mais bien aimé, il ne faut pas résister à la voix de Dieu. Alléluia. Et ça quoi nanda kumoto sala ki me bien aimé. Batu ba vivre en état ya péché. Il y a des pour nous ça va résister les paroles de Dieu. Et non seulement paroles de Dieu, même moi, les serviteurs de Dieu, c'est à Yéli Makambouana. Yeso Kazotea. Ah oui, comme ya waboye, et comme boye, et comme boye. Malobana loba qui est ensemble. Mais bien aimé, Zambé, les lois au futa, à futa moto na moto. Selon Misalanaï. Va via bande kwaneza mawa. Mawa. Na ba ope na lukaki atombola hotel ya diable na kata ndako ala kisake ye via ndengwa na lelo mawa basakana na nzambe te. Alléluia. Kenedie liloba na nzambe tango ezoya parce que za ya nzambe bongisa vino na nzambe marcher correct avec Dieu. Nzamba lobi parce qu'ils n'ont pas lobi pourquoi ils me chercheront ne me trouveront pas parce qu'ils ont haï la science, ils n'ont pas choisi la crainte de l'Éternel. Mutaboyi kotamuna na kobanga nzambe. Est-ce que banga nzambe na vie na yo? Na conscience no banga nzambe me bien aimé. Un vrai chrétien ba yeba kan public té. Un vrai chrétien ba yeba ke na kuzu. Place ba yebi yote. Place oza yo moko. Mena ba makambo ebela mabe yo sala ko boya batu ba mona. Ena makambo su yo sala ka ya malamu té. Olingi te muta mona. Tamsuzo banga nga. Tamsuzo kanga ya te vansa ko mona. Maintenant, on dit que la yomogo bi au profiter. On bien été pasteur et na romona. Été bateau ba yebinga na kota l'église ba romona. Bien mais ils avaient loko ça na mito ba chrétien, soit disant les chrétiens belé. Elle au de komona e ba na ki. Nzoka melaka ne cigarette. Mais l'église soka bomona gambe ba frère noir. Pour se comprendre de ah. Ndeko ataka yombo to ndeni. Mais nkolo na bomona muko mususu boye na ba virage ka ningi ma mesalama do yazo bima boye na shimbo ka filmer nzai pe ba yelanga tozo yabwe ba serviteur ba do ka to bima na croisement lokwa botutana moto kute ngozo mokambi moko ata frère rita ma bombe zate nde kwa kauka mebene me drapeau ekosa cigarette frère nini boye oraba nzambe mais abomba makande basali mais bien aimé to banga nzambe. Alléluia. To banga nzambe ata bisiko moto azate mais bien aimé ondimela moto te oyo yamba na bomo ino sala ki confession na miso bato ezali nzambe ezali Yesu Masia même bisiko moto azomona yo te na mutu no tambola ko yebaki anazo engagement na Jésus vie oyo ngana go menengo tata na kuzu awa nata nini na banga nzambe. Alléluia. Nabanga nzambe. Ils n'ont pas choisi la crainte de l'Éternel. Ba Daniel na mboko ba yeba ki bangote. Ba Daniel na mboka mopaya bisiko ba yeba ki ete.
Mais Daniel a sepela otamula na obanga nzambe. Daniel a sepela azana crainte de Dieu. Mais ba yebi ete. Ba pexi ba okutu ba sambela te mais Daniel a so se force à sambela. Alléluia. Amen. Comportement na biso to changer même na ndako mais bien biso to sambela to changer comportement na ba langage et lobeli na biso et l'ateli. De se comporter digne des enfants de Dieu. Très important. La Bible dit, vous verrez la différence entre ceux qui servent Dieu et ceux qui ne le servent pas. Entre ceux qui prient et ceux qui ne prient pas. Entre les justes et les méchants. Malachi. La différence. Mais là, tu as un sous, pakano et que ça n'a pas été. Mais nous avons dans la Bible quelque part, est-ce que vous pouvez porter au regard même dans la musique balobi que non, ou wana kuna chrétien. Bako porter au regard. Batali lo lenge no ka babi que wana mwana nzambe. To confuser salama entre yo na ba païen. Même dans langage na yo, même dans fandeli na yo. Ce sont des signes qui ne se trompent pas. Ce que moni le kwanza na po et lakisa ke na kati kuna makambo za malonga te. O nyonso ko mona na libanda et l'accepta oyo oza na kati. Alors si on a ne bongi te, local isungi, local extervation de Dieu na vie na yo, ba peso des effets, ba peso antibiotique ou eza spirituel et bon maintenant nous eza na kati parce que ba si nous ezo monana, eza malamu te. Alléluia. C'est très important. Bible lobi que parce qu'ils n'ont pas choisi la crainte de l'Éternel et ils se nourriront du fruit de leur voix. Nzamba lobi okobi ke la kaka na oyo yo na ba effort perso na effort na yo lisungi na nzamba o mona mote. Ya ba kato anango awo. Ozo to obunda tamsu na effort na yo. Lisungi nzamba ozo senga mais ozo mona pena ke non soki nzamba intervenir makambo ko kende bien. Obundi mais ozo mona ka makambo ndeza mwa kilo. Mais bien mais bisiko nzamba za soka tshelo boko makambo te kenda lokwa mpepe. Alléluia. Maintenant, ils se nourriront des fruits de leur voix. Makambo nyonso eye pona nini parce qu'on résistait la kinzambe. Au boy kotamla nzamba bi puisque tu n'as pas voulu marcher à la crainte. Au boy kotamla na kobanganga. Voilà makambo nyonso bebi na via moto. Na tranda lobi car la résistance de stupide les tue. Résistance. Ya ba stupide. Ya ba orgueilleux. Et bon maka. À cause de la stupidité na yo kota mabele. Mais na 33 Zambabi, celui qui m'écoute, oya yoka kanzamba, oya banga kanzamba, oya tchaka litoi na bina yoka, o nzambi na ngazo lo bananga, zamba lobi na moto na celui qui m'écoute reposera avec assurance. Il vivra tranquille, sans craindre aucun mal. Wana nzamba la kiango na oyo kakae. Alléluia. Fungola matoyo a molimo bien aimé bandon oyo kanzamba. Nzamba olobilo siko à travers sa parole. Monoko eza nga me malobo na oyo biso za nzambe. Alléluia. Zwa maloba o ko tsango na motema na obatela yango pe tsango na misala. Yekola otamula na obanga nzambe. Ko vivre le quoi moto nyonso te. Parce que Nzamba promettre yo, tu vivras tranquille. Nzamba promettre vie na yo eza assuré pas na ye. Ba assurance a mokilo ekosa. Ba otela bato ba compte na ba banque. Abito bombele mbongo. Mwana otango akola koma mozwi. Ba bosa na ke molimo Nzambe mutabatelaka. Ba bomi mbongo etondi. Mwana comme na âge à 18 ans koti mabele. Ba poto to moni ba réalité ba compte musu batikela mbwa. Parce que abota peka mwana moko. Ba mo isika mbongo ekene te musu l'étage. Alléluia. Mais Nzamba zo ko assurer biso bi celui qui m'écoute reposera avec assurance. L'assurance de Dieu. Nzamba zo ko assurer même vie na yo. Azo ko assurer même biloko na yo parce que Nzamba batela moto na biloko na ye. Azo ko assurer même libota na yo, même progéniture na yo. Il vivra avec assurance. Assurance à son nom c'est quoi ça?
do ya yo eza wana même mutu ke sala accident ko nga Jésus wa libanda kola ko intervenir place bato bazolela bazosimba bango yo wana assurance na misa bomote ezomona te mais yo mo yebi kaka kende na zambo bien mais soko tambola na crête ya Nzambe yeba ke toi critère oyo eza mpona yo. Alléluia. Amen. Assurance omitali pena boyo lobi nga eloko tele na tika likambo boye na tika makambo en tout cas na tika ina ngana nkolo malamu vie chrétienne na ngesa malamu yeba ke makambo misato ko vivre ngo eso zo mona ngo te rappeler Nzambe obaki Seigneur lobaki wa otambola na kobanga yo oya kotosa yo il vivra avec assurance, il vivra tranquille sans craindre aucun mal. Mais motema nange komi kobanga na omwa lokwa vi nanga na Moscou so beba age nange epusana olakaki nga toyokanaki boye te Nzambe oyo basimbaki na bapromese akomimonisa. Alléluia. Nana ndima otambola na crainte ya Nzambe bien-aimé. Alléluia. Yekola otambola na obanga Nzambe kando ndimi Nzambe apeso makasi tokanga misto ponde. Nakotika te Yesu alinganga banda bomwana kotika te Yesu alinganga banda nakotika te Yesu alinganga banda bomwana kotika te Yesu alinganga banda ona koboya te masiya yebinga banda bomwana kotika te Yesu alinganga banda ona kotika te Yesu alinganga banda bomwana kotika te Yesu alinganga banda golo Yesu alinganga golo Yesu alinganga golo Yesu ayebinga golo Yesu alinganga masiya alinganga masiya alinganga masiya yebinga masiya yebinga abenganga na kombo utali bumwa mama masiya alinganga Yesu alinganga ayebinga na kombo utabolende nanga o Yesu alinganga o Yesu alinganga golo Yesu alinganga Jésus alinganga aina kotika te masiya alinganga banda bomwana kotika te o Yesu alinganga banda nayoyo nakoboya te Yesu ayebinga banda bomwana kotika te Yesu alinganga banda golo Yesu alinganga golo Yesu alinganga golo Yesu alinganga golo Yesu alinganga tobotama elongo bamingi bakufa tobotama mokolo moko bamingi bakufa tokolaka elongo bamingi bakenda Yesu abatelanga ye Yesu abombaka nga o Yesu alinganga ye o Yesu alinganga o Yesu alinganga ye Yesu alinganga nayebyango na motema Yesu alingaka nga nayebyango na mabanzo masiya alingaka nga namona na miso Yesu alinganga otika ngai nakende nga nalanda nga masiya ngana boyi maso ya mokili oyo papa yambanga tika ngai nakende oh Yahweh oh Yahweh oh golo papa yambanga ona boyi nanga masumu na boyi nanga satana nalanda Yesu nanga yo o papa yambanga o o kolo o shilo satana tika kotungisanga nalanda nanga masiya na boyi nanga masumu onkolo na bo yambanga o shilo onkolo ya oyemba yo papa o papa
yamba papa oh papa oh papa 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 oh papa yamba papa oh papa ya pane pele papa papa oh papa mama yamba papa aina boyi masumu nala na Yesu na ngai ongolo oh papa satana tikanga yoyo nalanda nzambe nanga oh papa oh papa papa oya bitike omobali abaveve oh papa yema papa bien-aimé kende kosenga lisungi na nzambe nayebi te bien-aimé nini nzambe alobelo à travers cette exhortation nayebi te bien-aimé pota na yo eza wapi eza na loboko eza na mutu eza na misu eza na monoko nayebi te ple na yo eza wapi bisika nini kisi ekoti yo bien-aimé esui yo na pota nasengi bien-aimé senga lisungi na nzambe yebisa nzambe maloba na yo efasonenga kolo pesa ngai makasi olobi nkolo so na tambo na kobanga yo laki nga na kozala na assurance olobi soki na tambo na kobanga yo na kovivre tranquille olobi soki na tambo na kobanga yo na kobanga mabe te kolo nalingi biloko ezala partage ya vie nanga nalingi nabikela baavantage oyo nalingi nabikela baavantage oyo na vie nanga nayebi te faiblesse no eza nini tala na bomoi na yo bana kosenga mawa na nzambe baaktima alobaki liboso pitié nsima na nga abwakaki manto asengaki mawa na nzambe mpe abwaki manto bana kosenga mawa na nzambe bana kosenga mawa na nzambe elongola kazaka na leo na vie na yo pour kobikela baavantage onkola apesi yo ozala assuré epai ya nzambe ovivre tranquille na vie na yo e ozbanga mabe moko te po ete yalaki yo yango bana kosenga nzambe grâce na ye miséricorde na ye prions dans le nom de Jésus o rabashanda rabasaka mosungi malamu liloba na yo nzambe esui na pota na kati na ngai nkolo liloba na yo nzambe etouche ple o mosungi malamu tika nzambe na ngai osalela nga ngolu na nga moko nakokoka te na nga moko ezali pasi mpe mawa na nga moko yawe nakolonga te salela nga ngolu oh papa asengi sungi na yo oh nzambe miséricorde dans le nom de Jésus miséricorde oh rabashantaria baba miséricorde na yo nzambe mawa na yo nzambe na vinanga o roshekeria baba londoro boshinda manago miséricorde na yo nzambe na vinanga moje mokwa yokelanga mawa nzambe natambola na kobanga yo nzambe alingi natambola na kobanga yo nzambe yelanga lisungi alingi nabikela baavantage alingi nabikela baintere alingi nabikela baavantage na vie na nga nzambe abomoi na nga nzambe abikela baavantage dans le nom de Jésus bien-aimé kende koyebisa démon oyo apusaka yo na baerreur na nzela ta mosusu ya maloba na nzela ta mosusu ya bizaleli oza na yango oyebi ta mosusu kati na yo soki bien-aimé oza bisika yo moko oyebi nini osalaka soki bato baza te oyebi nini osalaka na cause bien-aimé na kobomba makuna oyebi nini osalaka mais yoka Bible elobi nul créature n'est caché devant les yeux de l'Éternel. Tout est à ni est à découverte devant les yeux. Kokasa nzamba mona kayo ayebi bien-aimé. Na lingi lelo bien-aimé. Osenga lisungi na nzambe. Na yebi ke satana mutapesa kayo lolenge wana ya kobikela.
alingo mene vie chrétienne ya mélange nzoka nzambe ba mélange aka été bien aimé senga lisuni ya nzambe loba na satana nzoto na ngai ezali ndako ya nzambe ezali temple ya molimo santo yo satana banda bien aimé esprit wana etinda ko na ba erreur wana etinda ko na bambeba etinda ko sala makambo ekabola ko na nzambe banda ko yebisa ye na nzoto o za na esika te parce que bible lobi nzoto o ezali ndako ya nzambe bima na vie na ngai nazo kotisa molimo santo a posséder bien aimé senga la possession de l'esprit dans ta vie pengana molimo wana parce que c'est lui nde aza obstacle la vie chrétienne na yo chasser ye na vie na yo pengana ye pepe sa accès na molimo santo prions dans le nom de Jésus dans le nom de Jésus au nom puissant de Jésus-Christ banda ko libérer je t'ordonne toi qui m'incites à faire le mal ya ko désobéir na ça ya ko sala ko ça contre la parole de Dieu pour la manda chaîne de ribaga na vivre na je t'ordonne je reçois je te conjure au nom de Jésus banda ko libérer ma chair banda ko libérer mon âme banda ko quitter mon esprit banda ko quitter mon âme banda ko quitter mon esprit au nom de Jésus sors va-t'en dans les liaiseries partez au nom de Jésus kende bisika bika na kombo na Yesu nazopesa priorité nazopesa accès nazopesa priorité nazopesa accès na Saint-Esprit à soi place na vie na pesa accès na Saint-Esprit posséder mon corps n'est pas le temple mon corps n'est pas le temple de mendicité mon corps n'est pas le temple mon corps est le temple du Saint-Esprit dans le nom de Jésus Saint-Esprit si mon corps est au temple vie au nom de Jésus vie au nom de Jésus Obla Shakara Lochika Mandamasaka dans le nom de Jésus. Ça la prière au bien-aimé. Landa prière au bien-aimé. Ndeko oyo pe na vina ya marchaka malamu te na zambi. Ndeko oyo pe na vina ya bien-aimé akweyaka. Ndeko oyo bien-aimé alukaka mélanger nzambe na Satan. Ndeko oyo na vina ya bien-aimé atambolaka malamu te crainte nzambe kati na ye longwaki. Mais bien-aimé azwaki conscience asalaki réparation na nzambe. Et prière ne loko le sepeli sans nzambe. Bakomaki yango pona bato nyonso me bien-aimé ba otambolaka malamu te bakokweyisama. Soki basali losambo oyo nzambe ayoka bango pa yanola bango. Voilà pourquoi bien-aimé sala prière de quoi sala parce que nzambe aokelaki mawa pe nzambe akangolaki asalelaki bolamu. Nous allons faire tous bien-aimé biso nyonso prière. Oh Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté. Oh Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté. Oh Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté. Oh Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté. Selon ta grande miséricorde. Selon ta grande miséricorde. Efface mes transgressions. Efface mes transgressions. Lave-moi. Lave-moi complètement de mon iniquité. complètement de mon iniquité. Et purifie-moi Et purifie-moi de mon péché. de mon péché. Car je reconnais mes transgressions. Car je reconnais mes transgressions. Et mon péché est constamment devant moi. Et mon péché est constamment devant J'ai moi. péché contre toi J'ai seul. péché devant toi, Seigneur. J'ai péché contre toi seul. J'ai péché contre toi, Seigneur. Et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux. Et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux. En sorte que tu seras juste dans ta sentence. En sorte que tu seras juste dans ta sentence. Sans reproche Sans reproche dans ton jugement. dans ton jugement. Voici, Voici, je suis né dans l'iniquité. je suis né dans l'iniquité. Et ma mère m'a conçu dans le péché. Et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Fais donc connaître la sagesse de vous. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope Purifie-moi avec l'hysope. et je serai pire. Et je serai pire. Lave-moi, Lave-moi. lave-moi Lave-moi
et je serai plus blanc que la neige. et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie. Annonce-moi l'allégresse et la joie. Et les os que tu as brisés se réjouiront. Et les os que tu as brisés se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, ô Seigneur. Détourne ton regard de mes péchés. Détourne ton regard de mes péchés. Détourne ton regard de mes péchés. Efface tous mes iniquités. Efface tous mes iniquités. Ô Dieu, Ô Dieu, ô Dieu, ô Dieu, crée en moi un cœur pur. crée en moi un cœur pur. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Alléluia. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Renouvelle en moi un Alléluia. esprit bien disposé. Je ne me rejette pas loin de ta face. Je ne me rejette pas loin de ta face. Ne me rejette pas loin de ta face. Ne me rejette pas loin de ta face. Ne me retire pas ton Esprit Saint. Ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut. Rends-moi la joie de ton salut. Et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. Et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent. Et les péchés reviendront à toi. Et le pécheur reviendra en toi. Ô Dieu, Ô Dieu, Dieu de mon salut, Dieu de mon salut, délivre-moi délivre-moi de mon péché. de mon péché. Délivre-moi Délivre-moi de mes iniquités. de mes iniquités. Délivre-moi Délivre-moi de mes péchés. de mes péchés. Et ma langue célébrera ta miséricorde. Et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, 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 ouvre mes lèvres ouvre mes et lèvres ma bouche et ma bouche. publiera ta louange. Publiera ta louange. Si tu es voulu des sacrifices, Si tu as voulu des sacrifices, je t'en aurais offert. je t'en aurai offert. Mais tu ne prends point plaisir aux holocaustes. Mais tu ne prends pas plaisir aux holocaustes. Les sacrifices qui sont agréables, Les sacrifices qui sont agréables, c'est un esprit brisé. c'est un esprit brisé. Ô Dieu, Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. tu ne deviens pas un cœur brisé et con. Répands ta grâce, Répands ta grâce, tes bienfaits sur moi. tes bienfaits sur moi. Répands ta grâce, Répands ta grâce, tes bienfaits sur moi. tes bienfaits sur moi. Au nom de Jésus. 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 Tika grâce ensemble. Pe bolamu ya nzambe. Ezala partage à vie no kobanda lelo. Obiki la ba avantage o nyonso nzambe abi na proverbe 33. Vina we koma assuré pa ya nzambe. O vivre la paix de Dieu dans ta vie, dans toute ta vie, la tranquillité du Seigneur Jésus-Christ. Oyo nyonso ememaka tranquillité na vie ya moto soki eza mbongo, soki eza voyage, soki eza libala, soki eza esengo. Oyo nyonso ekomemela tranquillité. Nzambe apesa ordre na botwa lelo à cause ya prière osali, à cause ndongo ndimi kotamula kobanga nzambe kola fongola lola. Oyo nyonso ekomemela kimia na motema, soki eza libala, soki eza voyage, soki eza mbongo, soki eza ozoluka ba projet no se réaliser te yango ezolongola kimia. Nzambe a accompli makambo na vie na yo pour que la paix et la tranquillité de Dieu et la partage nous dans le nom de Jésus, je dis. Ce qui perd et côté qui déjà na vie na yo. Ozotala ndenge okangami na mboka o. La Bible dit que tu vivras sans craindre aucun mal. Vie na yo komi moto akobanga, okomi koningana. Est-ce que na kolonga? Est-ce que kosimba? Oh, tika nzamba longi sa yo poko bangi longo nom de Jésus. Roshanda baraba shikere basaka. Roketeria manda saka. Ce qui vient au bandé comme on a déjà ça perdu. Ce qui vient au bandé comme on a déjà que Satan a côté. Makambo na somona sous clarté. Ndoto na lotaki. Ba makambo na somona sous clarté. Na pensa ki boya. Mais simbi te beneme. Okomi comme on ba échec. Okomi mona loko makambe ko bomona te. Tika vie na yo comme assurer ko banana butwa lelo na epai na nzambe au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nzamba assurer vie na yo. Nzamba assurer voyage na yo. Nzamba assurer ba projet na yo. Nzamba assurer destinée na yo. Vie na yo comme garantie pa ya nzambe. Et Saint-Esprit apesa yo makasi contre les sollicitations maléfiques oyo la kona ba pensée. Oyo longola ka kobanga nzambe. Nzambe oyo akokisaka maloba ya basali a accompli sa parole na vie na yo au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Pour toi lelo nzamba visiter yo. Pour toi lelo nzamba mona yo. Pour toi lelo nzamba salelo bolamba na kombo na Yesu. Kende ko bondela tika kolala no
tika ba projet no tika semaine no nzambe asaleli bolamu moko nzambe asaleli bilembo moko mpe laka nzambe promettre nzambe eloko moko na vie na yo pour komona oyo nzambe osala nalingi okota na contact moko na monde des esprits de Dieu okota na liaison moko na monde des esprits de Dieu nalingi oyebisa nzambe likambo moko yebisa nzambe kolo na tio en épreuve kolonga na ndimi na kosalela boya na kosala boya likambo boya na kosala yango kolo na nga salela nga boya na mona elembo moko na semaine oyo nalingi okota na connexion moko na butu ya lelo na semaine oyo nzambe aprouve yo yo mpe prouve nzambe mpe aprouve yo nalingi osala priere jefita asalaki kolo soko ozongiseli nga boye nga na obetelo boye na osala nalingi osala eloko moko na kati ya priere na yo nzambe omeka yo mpe akotya na épreuve omona nzambe okomprendre ke oui nzambe amona nga mpe ayebi nga nalobaki neti je me nzambe aprouve ngai tika nakangama na ye parce que ayokaka nga azalaki mpe nazelaki kaka naloba azelaki kaka namibongisa azelaki kaka nazonga na nzela na ye bene nalingi okota mpo otala nzambe soki amona kote to mpe ayebi yo te me nalingi okota na connexion sala eloko moko sala priere moko mpo tisa nzambe na likambo na vie na yo nalingi oprouve nzambe epesa nzambe kolonga na osala boye me nalingi namona elembo na semaine oyo bene me kota nzambe na likambo moko kota na connexion sala priere wana nom de Jésus prions alléluia risheka ya machozi mando kimanda mashama kamandeka blado roskabara bashete ya maka mo isami ya mando shoto père rogimana shipo kamandeka je te promets plus jamais je te promets Seigneur cloche kamandakena yawe na bande deja kosepelisa yo na motema parce que na osali oyo molimo otyaki nga enalaki yo eke na kokontinue kosala yango me nzambe a cause ya eloko nzambe nazokwenda yo salelanga bolamu moko nzambe semeno nzambe nalingi na swa mais plus par ta grande compassion mais on a mon besoin salelanga nalaki yo nzambe na osala nalaki yo nzambe na osala nalaki yo nzambe na obanga yo maloba opesinga na kangi yango te na bimisi yango osengi na nga nasala nasali yango nazokende na yango nzambe na kokontinue na yango et Seigneur semaine nalingi mimodisa kolo natio anepre dans le nom de Jésus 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 Gloshakara bashinda manako tika libotano na maboko nzambe tika botuno na maboko nzambe prions dans le nom de Jésus Seigneur na tiki Génovin je sili pe bujiti na maboko no batela bango nzambe bisika baza na sengi makila erode bisika balali oyo nyonso bavutuma ba présence maléfique makila no est détruit au nom de Jésus makila no eronde na bakwe nyonso ya chambre bango nyonso bazingama na makila na yo mpe mangole bato nyonso bana ndako wana makila eronde ndako mobiba au nom de Jésus mbula makila esoko na Jésus Saint-Esprit visite bango bozambe na ndako au nom de Jésus-Christ natiki mama na ngai papa na ngai na maboko pesa bango bonne santé batela bango pesa bango kimia grâce na yo ezali kola bapara na nga ngolu na yo efuluka na fya bapara na nga batela Jens batela Pélagie batela Nicole batela Maricho batela Karine batela Dieu batela Christian batela Jean-Pierre grâce miséricorde na yo Père ezala répandue na libota au nom de Jésus Jésus bondela libota oyo misala satana ya basocié ekufa au nom de Jésus par ta grande miséricorde délivre cette famille dans le nom de Jésus batela lando bomba
bomba lando na makila no bomba roger na makila na yo yawe nasengi bonzambe na yo etomene na ndako ya bana na bango bazinga na makila no ndako ezinga na makila na yo mabe nyonso ekota na pare ya moyene nyonso ya sorcellerie nyonso ya blocage projet nyonso ya diable échapper libota au nom de Jésus-Christ ngonu na yo fuluka na ndako ya grâce na yo fuluka na ndako ya ngonu na yo ezala repane na ndako ya bisika lando alalia bisika roja alalia nzambe molimo na yo avisite bango au nom de Jésus mabe nyonso ekota na pare ya monde des ténèbres échapper bango na contrôle dans le nom puissant de Jésus nzambe lala na bango na kombo na Yesu napesi yo merci nzambe ndako oyo ezingama na makila na yo grâce na yo ezali likolo na ndako oyo bolamu na yo ezali likolo na ndako mipepe nyonso mabe na ndako ebima oyo nyonso mabe yawe ebima zala nzambe na biso ya mort zala nzambe na biso ya bolingo grâce na yo esala dans le nom de Jésus-Christ sois béni sois élevé yawe maloba oyo napamboli nango bana na yo maloba oyo yawe efungola baporte na via bana na yo maloba oyo ememela bana no bolamu baoyo nyonso bazwi mokano na mitema na bango nzambe prouve bango à travers ta parole dans le nom de Jésus-Christ nous avons ainsi prié merci Seigneur Jésus amen, amen. Que le Seigneur de gloire vous bénisse. Est-ce que voici plutôt du rouge? Pardon? na kuta la tekuchema mwana kuta umone
Zambe nangu ya nyoso ngai nazali koluka elongi na yo motema nanga etondi na posa na yo Nzambe Nzambe yozali Nzambe nanga Nzambe Nzambe nangu ya nyoso ngai nazali koluka elongi na yo kolo motema nanga etondi na posa na yo Nzambe Nzambe yozali Nzambe papa Nzambe nangu ya nyonso kolo ngai nazali koluka elongi na yo Yawe motema nanga etondi na posa na yo po ete yozali Nzambe yayae yoleki likolo na nyonso Yawe nazali kokumamela kolo tembo oyemba po ete yozali Nzambe oh Nzambe yoleki likolo na nyonso Yawe nazali kokumamela kolo tembo oyemba po Yesu azali Nzambe yoleki satana nangu o Yawe nazali kokumbamela kolo tembo kiti ya bokonzi na yo kolo Yesu ekomela seko oh kiti ya bokonzi na yo Nzambe nanga ekomela seko oh miracle utepai na yo Nzambe malamu ekomela seko oh délivrance utepai na yo Nzambe malamu ekomela seko oh kiti ya bokonzi na yo kolo Yesu ekomela seko oh miracle utepai na yo Nzambe malamu ekomela seko oh po ete yozali Nzambe Yawe yoleki likolo na nyonso Yawe Yawe azali kokumbamela kolo tembo na yo Nzambe malamu
Yesu azali te toyembeli yo bongi na nkembo nayembela nani na motema nanga nakumisi yo libanga na talo kumama Jésus okufelaki ngai na motema nanga namoni te yaya nayembeli yo Nzambe malamu yo batelinga na pamboli yo obundelinga ibitumba ya butu na kumisi yo oyoki losambo ya banana yo topamboli yo na motema nanga namoni te yayanga nakumisi yo Nzambe na ngai ozali Nzambe obongi na nkembo elonga basantu bongi na nkembo netolama azali na bomoi lelo lobi libela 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 o Yesu azali ndenge moko lelo lobi libela azali na bomoi lelo lobi libela akufelaki ngai Yesu azali na bomoi lelo lobi libela o azali ndenge moko lelo lobi libela azali na bomoi lelo lobi libela o azali ndenge moko lelo lobi libela azali na bomoi lelo lobi libela o azali ndenge moko lelo lobi libela azali na bomoi lelo lobi libela ngai nakende nalana na ngai Yesu naboyi moso ya mokili oyo papa eyamba ngai kolo otika ngai nakende nalana na ngai Yesu naboyi moso ya mokili oyo papa na ngai yamba ngai oyamba o papa oyemba papa ongana boyi masumu papa yemba papa ngai nakemi masumu papa yemba papa o masiya yokumama o papa nanga yokumama na motema nanga yokumama nayembeli yo yokumama na motema nanga yozwa lokumwe aloyembo nanga nakumisi yo papa mosusu ozali te
nzambe yokumama nzambe Masiya kuma. obongi na nkembo yokumama nkolo ye Masiya kuma. nayembela nani yokumama ye Masiya kuma. bambola nani yokumama ye Masiya kuma. omona na nzambe yokumama ye Masiya kuma. elombe mobali yokumama ye Masiya kuma. obongi na nkembo yokumama ye Masiya kuma. yokufela kinga yokumama ye Masiya kuma. nzambe bolingo yokumama ye Masiya kuma. papa na lola yokumama nzambe Masiya kuma. nayembeli yokumama ye Masiya kuma. yokufela kinga yokumama ye Masiya kuma. libanga na talo yokumama ye Masiya kuma. engambe mobali yokumama shilo ye Masiya kuma. otokolonga bolonga pona ye otokolonga pona ye tolongi satana tokolonga pona yesu tokolonga pona ye tolongi bademo tokolonga pona ye tolongi masumu tokolonga pona ye tolongi satana ye pona ye tolongi basose tokolonga pona ye bolingo nanga yesu bolingo ya suka te o bolingo nanga na yesu bolingo ya suka te o bolingo nanga na yesu yo bolingo ya suka te Bolingo nanga zala consacré bien-aimé tosoko adoré ye bolingo nanga na jésus kinoseliwa nanga Bolingo nanga na Yesu. Bolingo ya suka te. moto akota te na ngai na ye osuka selilita Bolingo nanga na Yesu. Bolingo ya suka te. bolingo nanga na jésus bolingo ya suka te Bolingo nanga na Yesu. Bolingo ya suka te. o yesu akufaki mpo na nga o yesu akufaki mpo na nga o yesu abetama mpo na nga o yesu anyokwama mpo na nga o yesu afingama mpo na nga o yesu alelaki mpo na nga abitama basite mpo na nga atikala bolumbu mpo na nga atikala bolumbu mpo nga na bika basete na makolo mpo na nga akotaki mabele mpo na nga yo yesu atulama mpo na nga na yo ema haleluya lokumu na yawe oyemba haleluya lokumu na jésus abongi na nkembo bien-aimé pambola ye na maloba metola ye kumisa ye prions dans le nom de Jésus oza nzambe obongi na lokumu alléluia alléluia osana dans les lieux très hauts alléluia alléluia osana na lieu très haut lieu béni lieu céleste lieu béni lieu céleste oh